ndenge baby likolo ya nini ya matala tala lelo ndeko na biso ya gola ndenge litame evimbi mbasu na lokolo babiloko eza baleson morale ba ya gola fo bazwaka non non chose vraie ya toke nango na ndenge comédie te chose vraie chacha yo ozana mpona kochoke mitema bato ozana mpona kopesa bato mpasi yokanisi bato nyonso batalaka biso na tv chacha mingi balingaka biso toza na bandoki na youtube toza na bamagicien toza na bamarabu toza na bato nyonso babenzebu toza na baforme nyonso ya bandoki toza na bango awa na kati ya youtube. Mais quand toi tu es là pour nous choquer kabatu, obité et mususu mutu wana yo finga ki, ana ba fani na emoko ba msu parmi ba fani na emoko azana kati, magicien mo azana kati, pasteur mo azana kati, ataka tolo na se pour na fani na ye, yo ka diloso ka bondeli makasi, elo mama bepe koko zwa yo ba vérité na na bimite ba vérité zali lelo ya gola ya kotalisa biso ke muta kangisa mura ti lelo ba yebaka ete me bango balatisa madame Bellevue orawana balatisa bamemisa madame Bellevue kulusu wana mais tandis que madame Bellevue azalaka ne innocente oyo ayebaka na te loko te ya on se manque pas de Dieu ya gola na na changer maloba neta ko changer ya gola bien dit que na prison na souffra na memi 25 litres toilette onga na sala te ya gola lobi ngo na analyse na ye ya gola bi premier jour na souffrir abi ko premier jour te abi na sali 3 jours na souffrir na ola na sima vi ke basomelenga chambre te misala te mbetu te okozwa mayele ka te kutu prison basali torture bongo bongo ndolo ezelo ndeni aussi longtemps yo bangaka te aussi longtemps yo za pombo oza Nelson Mandela oza goga yo za totorine ya tembe il faut ya golo kosilama na mokilo ase ya mutu abangaka ta ase ebembe po ebembe abanga nde dasa kufi na ye ozomona nga na koya na tv te yaya aussi longtemps nayebi ke mwana mwasi bato déjà si apesanga baavertissement lelo so bakangi kotala mutunu te ke nga Bellevue na koya mpo si napekisaka yo ome fo na changer baémission te il faut na changer maloba sinani oyo chacha eloko eleki tika na vie eza te eloko leki tika na vie eza te tosalaka basentiment te tv emataka tv ekitisaka ozomona tv oyo epesaka makambo tv oyo eyinisaka yo ozoya kaka ngai oyebi combien de personnes ta lelo bafani na bango moko ya tiktok baboko soutenir bango lelo tomoni bamida lelo bakoma obetela bango basie te soki lelo bakangi bino tokovanda na kisi te mpo tosalela bino ba sos mpona nini bazomona bosoutenir babone cause ba bonne valeur lelo bino bozana ba bonne valeur te maman na biso aussi azokoma te bokoki ko soutenir ye te bozana ba stratégie te boye na opération tombola sa bozana ba distraction makasi mpona nini lelo bozofina $1 na voilà tombola sa na $1 mais bokosala yango promotion te la wana star na banga zala ya tomboma te azalaki ya kolala mpe basona ye bango lamuka oza ya kolala petit frère wana sikobela bengi abeti elamuka grande terre oza ya kolala naoloba na oti naoyebisa yo ozomona mpona nini baotalisa bango beaucoup plus bino bozalaka mpona bainsulte bozalaka mpona kofinga bozalaka mpona kosala boye bozalaka mpona koloba mabe ya bato me bozobosa nango te lelo bosali lelo sila akabwa na bato ebele sila lelo aza na manke aganye yebisanga na SB tolongola basentiment lelo vraiment ke toloba chose vraie mama si aza nani wana mais baza na bombo auti kozwa trophée auti kozwa trophée ya meilleure actrice non meilleure actrice nini auti kozwa trophée moi ya meilleure actrice populaire voilà auti kozwa trophée ya meilleure actrice populaire namoni mpe malika basaleli yango omoni mboko eza ya lisumu mboko eza na lisumu moko na oloba na yo soki topesi ye meilleur trophée bongo davina apwa topesi nini omoni place kotereza boke bosombeli ye trophée moko boye ce n'est que normal tomona mama na biso aza trophée d'église likola mbunda bapesi ye trophée eza logique bango bazoconstruire carrière na bango na lokuta
yango mone pa na bango trophée zelo ko pamba et na facilité ozomona biso pa na biso awa ndenge za bongo tozoka trophée ozomona na Madame Belleville aza trophée eza nominé monde entier mobimba tomona ba femme forte ba bima nga kuna kama basi musu na mona ba pesa ba trophée ba félicitations c'est ba toute première fois na mona ba et maman pas komaka maman pas sala ka boy maman pas zonga boy mais maman na biso tomona ba trophée eza na sensité comment yo lo baka lingala donc ça trophée plus ba anglais baza ba français baza mais ça n'a pas de sens. Comme ça. Ozo mona kene za bongo, ozo construire carrière no na kata lokuta. Chacha, place oza ke oyoka anglais te. Batalinga la bana ozo trophée ba ini edo bazaki wapi. Ba merci Johnson bazaki wapi. Toye ba maman na biso Delta bazaki wapi. Ba papa na biso Go bazaki. Pourquoi ozo kota lokuta na comédie? Ozo mona. Pourquoi ozo luka ko sale loko moko boite o eza peut-être et comme ko sunga yo plus tard le loko o vana bota isabana no mona théâtre ba jouer ka boye au mona théâtre soko lingo gagner ba bonnet il faut tambola boye au mona théâtre il faut ça boye lelo Madame Belleville eza le loko monte ko nuirier lelo ko kene États-Unis ce qui déroge Kabila Belleville to ça la film to signer to comme film mbonga déroge no jouer ayebi casting ayebi place ni ota de rock ayebi ba tourner na ko pesa de rock a tourner na bango avant na bité de rock za mbinga awa il faut na cha Glock Sina soki John Sina afona cha Glock nani okachero nani Glock le Sina Lankonga na loba nao boko sunga ya gola nanko soki botiki ya gola bongo mama etoza kaka bo ndeni kasi mutu na bango tendresse iti tendresse ozo kodingisa mabele te ya gola yekuna okena kokufa beta na lisolo alingisi mabele ya kodingisa mabele ya gola azokena kokufa okomona ya gola te tendresse okoya te mpona ya gola boza mitema mabe bazuma nyonso bazobeta lisolo baza mitema mabe baza bandoki yango moni ya gola senga Belleville pardon osunga yo ya gola nazo biso likamba solo ya gola senga Belleville pardon osunga yo osala sambla te koyoka soni te oza na pasi Belleville atalaka nete soki ofingi ye aolimbisa yo akosoutenir yo akosunga ya gola mpo tokoperdre ndeko boye aussi longtemps côté na bino mama ya bino azomona te nde okenda kokufa mais msupe eza punition te apesi ye parce que boye mpe ateyaka bango mpe bayokaka mutu adedikasa ya gola ayokaka te mutu lokola ya gola soki opekisi likambo ya gola ayokaka te ya gola yaka ya gola wana ndongo oza wana soki omeki na ya gola yaka mabe bongo lelo ya gola yango ayokaka te ya gola na pasi bobosani ndenge manka bato bobosa nde ya gola finga poze lombe lobo ko soutenir ye te mais tango na maloba na ok toko lobi makaba makuma wana tomonaki mpe namonaki bongo nani Malika alobi ke biso koto na famille bota tozalaka baimpoli wana ebe madula masa bima mupepe wana nini oyo wana babenga ngo banani ata na terme yango na bosani moto ayebi terme moto abenga omi pamela matondo nani na bosani pamela matondo moto abengaka yango mingi ozobangaka so te pamela matondo moto alobaka yango mingi ezala kofinga te alobaka nde terme moko boye Malika luka solution ya santé nanu yaya outi place ya pasi est ce que otali ata Jimo Paradis te Jimo Paradis asali suni mobali na ye te Malika luka solution ko ba vrai pole za banani yo uti oza na parke poko okota na vie privée ya Davinati okota na vie privée ya Davina soki okotaki na vie privée ya Davina te est ce que Malika olingi okende parke en tout cas monsieur Sulia Malika luka solution santé na yo eloko na oyebisa yo biso te bato tinda yo Malika okendaka pa ya nanga boduga osokolaka basani mpo bapesa ko $10 bapeya kona biloko kolia okendesa Jimo Paradis pardon Malika sote biso te bato tinda yo oui biso tondimi toyana biso baimpoli maintenant soka na famille bota bino siko bata respect mpo kosukaka na parke mpo ya nini merci beaucoup
Mona rappelle papa on a matalana te. Ati kosaka na ba personnalité ba icône na mboka na biso bolokoko. Keno koluka nyonga cercle ya papa ko. Donc ozo okosala papa le makambo ota ata valeur ya papa wana te. Oyo okosala makambo sa ba jeter. Alinga yo te. Abeta ta lisolo na yo te. Oyo okosala makambo pona nini? To madame Belville okoluka okosala madame Belville kam. To lelo soki papa alangwa longwe. Akoya nango na TV pona nini? Yaya, to luka kimia na mokili. Na sa moyo to luka kimia, to batela kimia. Na sa moyo vma to batela kimia, to luka kimia makasi na sa moyo. Na okosote kamba shasha, na okosote na sa bano likamba solo, to luka kimia na sa moyo yo. Tango zoya koloka, nga na luka, na bimisa shasha mabe po mokile mo na nga malamu shasha. So yo lo soki ba mokile yini yo. Nga na ozwani. Hello, tomoni dio ya tomoni bongo Gatsby na Linda, on dirait ba vidéo na bango na TikTok et comme le rôle ngambu et pas bakouk. Yaya bako bomasi. Bako bomasi na attention Gatsby na Linda na luma. Poza bana mabe ya Gatsby na Linda. Bako bomasi na loba no sina ko. Na mona vidéo mo basala ki na TikTok commentaire ya ba Rezi Baza, atiaki wana alobi ke ba produit fini abengi bango mibale ba produit fini. Oh produit fini neza ibutu Gatsby na Linda baza na longue vie. Produit fini eza ba Sainte Thérèse ba ponga mine ba produit fini ba Gatsby ba Linda baza na longue vie. Nda kosote Linda na fresh Gatsby a frais. Yaya bana na maboko ba izale le côté ba reza sala nini na mboko apa côté ka sima na nini na métro bareza sala nini. Oh tika matuma vanda kuna Linda na Gatsby baza na longue vie ba na veni ba na art na nzoto age eza na ya mikie nzamba akota ata di mamo azoka bana mikie te funa boma ye Linda. Oh non maman azoka bana mikie o aza mosantu mama mbote mama nzamba zali naloba na ote mama niso azoka bana mikie na otikolo nzamba tala bi mama oyo azoka kontak abokela bana bato bien nsanga na ndako matali Gatsby aleka nzaba mama te mosantu papa mbote papa nzamba zali na yo ba Gatsby alinda nzamba ovanda mabo atala abi te bana longue vie. Bonjour mesdames et messieurs, bienvenue sur notre émission, votre émission sur notre chaîne, votre chaîne. Moi, Nasuka ya famille Libota TV. Voilà, merci beaucoup na Bandeko Balandi. Merci pour la fidélité. Et confiance au message na kosa la biso na kati ya chaîne na biso moi Nasuka ya famille Libota. Je vous invite de venir à partager, à liker, à commenter vraiment surtout ko bossa na te yo Hollande émission moni yango kitoko kabolela pe muningande kaka ezalaka. Voilà, merci beaucoup na ba maman ya famille Libota, maman Claudine Bokato, maman José Lusadi, sous maman Claudine Bokato là, voilà, maman Chantal Moukendi, la maman chérie à moi si à yo yangwana et pourquoi pas na maman Gina Mabiala, Elena David, princesse Davina, Yabino yangwana vraiment bozawana tellement ebele o bolingara biso na chaîne na bino chan na biso moi na sukaya
famille libota voilà et moko la matriarche balobi Nouveau Testament belle vie quand wapi azo partager les biso vraiment ba écriture ya malonga ba écriture ba évangile ya solo ezo sala ke batu ba bon wana bataza vraiment ba part na kati ya film lokola na film na biso o na chala na kati ya biblia na biso o eza bela production na kati ya chaîne na biso Belle Vie TV na chapitre na biso ngai na chapitre na biso innocent ou coupable na kati ya chapitre on a vraiment tozozwa ba leçon na oza nango vraiment lecter parce que eza nango kaka annonce enox oza bongo même langage nanga au fond la biso vraiment plat d'ensemble pour et ça là kitoko makasi tokende nango vraiment ndeka kezalaka bonjour mwana suka famille bonjour songi bonjour Chacha, moi la souka songi vraiment IGF à famille Libota vraiment awa soko ye Chacha Zali parce que tu as IGF na biso voilà maman merci beaucoup na notre autorité morale Belinda Kandi Poutine de l'écriture maman Moro Terra Goshi maman Ochigare VIP international maman Mokondi la reine mère Belinda Kandi na welele na motote winner nanga na kata papier te équipe nanga Real nanga vita nanga ata na police jamais na changer équipe et wana nani Belinda Kandi na yo capacité mutu passe longwanga parce que na maboka malamu vraiment merci beaucoup na Dongo Lesa ya bisunge koya merci beaucoup na Dongo Lesa Nzamba Versace un grand merci à Odette Lesa maman la Leslie Niki Lesa ya Richard Lesa ya Majos Lesa ya Dodo Lesa Mifi Lesa motema ya papi un grand merci à Irene Kialuta motema Richard Nadine Kialuta Jocelyne Kialuta Karine Zanga Patricia Branco agence Ezamoko Adage Lubanza de Turquie Luanda Turquie Paris et pas Wapi Rose Mingazali Bibi Chumou Somba Ipoupa décoration le roi célèbre Christian Goma merci beaucoup à la maman chérie à moi aussi Mamie Tadina de Belgique na welelo na motote maman José Lusadisu maman Claudine Bokatola maman Chantal Moukenzi notre mémé maman bébé de France yao yango wana maman Gina Mabiala la grande H maman Sakina maman Ewine maman Niba Super maman Ningo Yamputu et maman Pierrette et Nanou Lungengo babi wana la famille Bota vraiment base na biso ya sûr en tout cas merci beaucoup na Pamela Matondo merci na Enoch Luzolo et merci na Moko Chacha ndenge raisonner na chaîne na biso anti-final en tout cas merci na boss na biso place à ba question yo et puis ba question ya ngai ba réponse na yo voilà te mekempe ko sala kaka juste scienteuse ndenge za kaka biso to fond la rambala moko to fond libilo ko bali ko lia rambala moko c'est important que o mela mai c'est important que o banza o raisonner nani yango alambaki biloko yango mais biso awa vraiment to banda ezalelaka biso lokola slogan ya kosolola ya kosala synthèse ya film na biso ezoleka yango wana nde eza moyen ya kobooster star na biso wapi madame Belgi Kandi ya kobooster mama na biso la reine mère na biso ya royaume famille Libota voilà Bianca Zanga tomoni bongo deux sœurs et maman et deux sœurs ekotanga bandeko innocent ou coupable ezalango mais nga pe lobi na analyse nga la bande na dessert bon na film biso dessert rival madame Belgi sa deuxième saison ko bilenge sila kité bilenge sila kité za deuxième saison pardon innocent ou coupable na biso ezoleka leçon nini ozwi wana eloko nini esali ke na bandaki kosala yango natika na kosala yango lisusu non nga d'abord na TM Maman Étoile et na TM Kota Vini na papa Dingizwayo vraiment film na biso Poutine de l'écriture a raté yaya Belinda Kandi jamais raté écriture en tout cas nga la osenga bandeko na biso soki yo po Monique oza ko se trouver na kati ya vie wana bukotika totamba na banga nzambe yango ne futa en tout cas film na biso eza na l'autre na 10e épisode soki bité film to okende on nous sent plutôt innocent ou coupable oh so kebite to okende kebite ma mère au 4 à 10e mais ma biso wapi en tout cas to consommer film na biso vraiment et ça biso bien. Voilà, merci beaucoup de consommer film. Je peux consommer film. Qui est wana na Belle Vie TV, au beti wana vraiment, au comment on a film et à malonga éducatif vraiment.
eza wana ekosala kitoko makasi yo mpe nano s'abonner te en tout cas kende kota s'abonner partager yo ozwi yango partager le baninga eza lipa te mpo kango yo moko silisa partager eza bongo film éducatif eza vraiment koapporter baconseil surtout na bafamille surtout na biso bajeune fille côté ya bamimi côté vraiment côté wana surtout na biso oyo Madame Belvi Kandi en tout cas na film wana na ji par na ngai ba biso tozaka matalana ba biso ba journaliste ba biso saka ba journaliste en général ba matalana o sakani na o matso miniature tala kuna ndeko na biso libala ndenge bebi likolo ya nini ya matalana tala lelo na biso ya gola ndenge litame vimbi mbasu na lokolo ba biloko eza ba leçon morale ba ya gola fo bazwaka non, chose vraie, il y a tout les on a une comédie, chose vraie, chacha. Yo zana pona ko choquer mité ma bato. Yo zana pona pesa bato passe. Yo kanisi bato nyoso batala biso na TV chacha, mingi balinga biso. Tozana ba ndoki na YouTube. Tozana ba magicien, tozana ba marabout, tozana bato nyoso ba benzebu, tozana ba forme nyoso ya ba ndoki, tozana bango awa na kati ya YouTube. Mais quand toi tu es là pour choquer kabatu, obité et mususu mutu wana yo finga ki ana ba fani na emoko ba msu parmi ba fani na emoko azana kati magicien mo azana kati pasteur mo azana kati ataka tolo na sepo na fani na ye yo ka ndiloso ka bondeli makasi elo mama bepe koko zwa yo ozomona yango na TV tant to na TV to ba nini to koko loba na oloba nini, na osala nini, na oluka nini, na okota nini, na opesa nini, c'est ça. Muna ko foko bangisa kango, lelo ya golo le lisungi na TV. Si réellement ozalaki na maboko ya malamu. Ami benga Mandela ya kuna. Yo za Mandela, Nelson Mandela ali lisungi te. Winnie Azela ka Nelson Mandela na prison. Mais yo Nelson Mandela okomi ko lela passe en plein air abatu. Maman, oza Nelson Mandela te. Osa ya gola Liliane. Si réellement Zaki Mandela, tu as tout le monde à William Angara Bima. Winnie Angaka Ya, Angaka Sumo, Ngosenga Lisuni. Ya conséquences na loba na yo. Puis on va na bozu problème. Ba encourager te que vana na TV finga mutu ba encourager te zonisa bo wana passe au sentir que famille bota eza ko se pulmoner. Ozomona, belva za na mwa moko boyango te za pa mama na biso sila. Tomoni malika nyoka mina puza pona $350. Alobi keza lokuta betano lisolo tozana wana to parenthèse. Ozomona, tout le ndeko na biso ya gola azobelela lisungi na se faire soigner ngamoko. So batele munoko no mais peut-être koza na passe wana te. Ozomona, to tiko tangisaka batu ba innocent mususu ma ya misu. Ozomona yo zana pona ofinga bato ozana pona ko bato na be ozana pona sa bloko mo be pona ko reprocher ka bato moyebi te bato ngana ofinga babata mi wapi voilà. Voilà, merci beaucoup. Eza vraiment leçon ya couture mais ngai na maloba na ye moko ne na landaka ba émission na ya lobake ye prison à kota ngote alala pe na sete ndenge bat balobaka ke alala na se na prison ya nyokoma basombelaka e chambre mais na kotela be na maloba na ye moko na vidéo wana alobi ke alala na se na prison premier jour. Yaya. Ba vérité na bimite ba vérité zali. Lelo ya gola ya kotalisa biso ke muta kangisa mura ti lelo ba yebaka ete. Mais bango balatsa Madame Belvi au rawana. Balatsa bamemisa Madame Belvi kulusu wana. Mais tandis que Madame Belvi azaka ne innocente. Oya yebaka na te lokote. Ya on se manque pas de Dieu. Ya gola na changer maloba neta ko changer. Ya gola bien dit que na prison na souffra na memi 25 litres de toilette onga na sala te. Ya gola lobi on analyse na ye. Ya gola bi premier jour na souffrir, abi ko premier jour te. Abi na sali 3 jours na souffrir na ola na sima vi ke basomelenga chambre te misala tembe tuté. Oko zoma ye le kate. Kutu prison basali torture bongo ndolo ezelo ndeni. Aussi longtemps yo bangaka te. Aussi longtemps yo za pombo za Nelson Mandela za goga. Yo za totorine ya tembe il faut ya goloko silama. Na mokilo ase ya muta bangaka ta se bembe. Po bemba banga ne da sa kufi na ye.
ozomona nga na koya na tv te yaya aussi longtemps nayebi ke mwana mwasi bato déjà si apesanga baavertissement lelo so bakangi kotia mutunu te ke nga belvi na koya mpo si napekisaka yo obe faut na changer baémission te il faut na changer maloba sinani oyo chacha eloko eleki tika na vie eza te eloko eleki tika na vie eza te tosalaka basentiment te tv emataka tv ekitisaka ozomona tv oyo epesaka makambo tv oyo eyinisaka yo ozoya kaka ngai oyebi combien de personnes ta lelo bafani na bango moko ya tiktok baboko soutenir bango lelo tomoni bamida lelo bakoma obetela bango basie te soki lelo bakangi bino tokofanda na kisi te mpo tosalela bino ba sos mpona nini bazomona bosoutenir babone cause, ma bonne valeur. Nous ne pouvons pas ma bonne valeur. Maman a dit aussi la zokoma te. Beaucoup de soutenir yete. Besoin de ma stratégie te. Une opération tombe la ça. Tombe la ça. Besoin de ma distraction ma casse pour la nuit. Nous avons besoin de faire $1. Na voilà. Tombe la ça na $1. Mais beaucoup ça la promotion te. Mais c'est que kalawana star na manga zala ya tombe matin. Ah. Avec ko solo longa ta mwa muke. Avec ya kolala. Parce que on bango lamuka, oza kolala petit frère. On a sikobela bengi abeti lamuka grande terre oza kolala. Oh. Na loba na out. Ah bon avancer na yo. Ozomona. Pona nini? Ba otalisa bango beaucoup plus bino bozana ka pona ba insult. Bozana ka pona ko finga, bozana ka pona ko sala boy, bozana ka pona loba mabe ya bato. Mais bozobosa na ngote lelo bosali ke bosali lelo sila akabana bato ebele sila lelo na manka gagner. Yebisanga na SB to longola ba sentiment lelo vraiment ke to lo ba chose vraie. Maman ça aza nani wana. Mais bazana bombo a uti kozwa trophée wa uti kozwa trophée ya meilleure actrice non meilleure actrice nini a uti kozwa trophée moi ya meilleure actrice populaire voilà. Autre chose à trophée ya meilleure actrice populaire na moni pe malika basaleli yango. Omoni mboko eza lisumu moko eza na lisumu moko na oloba na yo soki topesi ye meilleur trophée bongo davina apo topesi nini omoni place kotereza boke bosombeli ye trophée moko boye ce n'est que normal tomona mama na biso aza trophée d'église likola mbunda bapesa ye trophée eza logique bango bazoconstruire carrière na bango na lokuta yango omoni epa na bango trophée eza eloko pamba ya na facilité ozomona biso epa na biso awa ndenge eza bongo tozwaka trophée oyo ezomona na madame Belvi azwa trophée eza nominé monde entier mobimba tomona bafemme forte babima nanga kuna kamwa basi mosusu namona bango baopesa bango batrophée bafélicitation c'est ba toute première fois namona bango e mama opa komaka mama opasalaka boye mama opazongaka boye mais ya mama na biso tomona batrophée eza na sensité comment yo olobaka lingala tokeza trophée place bata anglais baza bata français baza mais nous sommes comme ça. Ozomona kene eza bongo ozo construire carrière non na kati ya lokuta. Chacha place oyo ke oyoka anglais te. Batalinga na ozi trophée ba ini edo bazaki wapi. Ba Merci Johnson bazaki wapi. Toye ba mama na biso Delta bazaki wapi. Ba papa na biso Go bazaki wapi. Pourquoi ozo kota lokuta na comédie? Ozomona. Pourquoi ozo luka kosala eloko moko boye te oyo eza peut-être ekoki kosunga yo plus tard leloko ovanda botalisa bana no omona théâtre bajouaka boye omona théâtre soki olingi oganye babone il faut tambola boye omona théâtre il faut sala boye lelo madame Belvi eza leloko moko te kokonuire ye lelo akokende États-Unis soki Derok abi na Belvi tosala film tosigné tokoma film mbonga Derok na jouer ayebi casting ayebi place ni otia Derok ayebi bato nini akopesa Derok atourne na bango avant na bi te Derok aza mbinga awa il faut na tia Glock Sina soki John Sina afo na tia Glock nani okachero nani Glock Lesnar awa il faut na tia Jamaïcain un tripolège avant Nathalie habité il faut na ça na Rambo atadi Rambo de sa koli akiti na coach ate afona luka Eric Flair afona luka Jamaïcain ayebi déjà casting a bato akoyi kotia la film oyo na yebi na ba personnage na kotia yango moni madame Belva rattraté na casting azoko ma film azana ba personnage a bato na mutu
ayebi ke na otya kote oyo boye na kolisa boye na kotala dio ya Gesho na Pierrot tala dio ya Bobo Gesho Pierrot nde ekendaka tala dio ya Vini na Dakosa tala décor na Gesho nde bakendaka ozomona parce que tala Muchopi soki azojouer mwana mosala tala eloko babeti Muchopi babeti toza awa moto akwoi ye na Joel nini bosabone nini abakuti nini bolaike live bolaike toza mais moto akwoi Muchopi azoganga bolaike live moto akwoi ye na en tout cas siko ya bongo okoyebisanga nini ke madame Belva ayebi te yango moi na famille Bota tozwaka toujours ba 10 na famille Bota tozwaka toujours aimer na famille Bota parce que toyebi nino tokoko sala beaucoup plus oyaka tozoya analyse madame Belvi tozana kombo madame na kombo ya batute na monoko na biso beaucoup plus tozotalisa bandeko na biso bon reconnaître valeur ya mama na bino lelo mama na bino aza na mutu te top aza kuna te Gesho aza kuna te papa Serge aza kuna te Mama Étoile aza kuna te mutu ba 1050 aza kuna te mutu boya aza kuna te eza manka gagner na théâtre moza na bato ba yebi valeur ya ba collègue noté bazo fingela ba collègue no toi tu es là poza ko dédicacer bango na TV franchement tozo kende wapi bozo yeba valeur ya moto boza na été yango tika biso ngai te balobi na ngai okomisaka madame Belvé okoti na kati ya idolâtrie j'accepte parce que asalinga lelo na miyeba o naza lelo asalinga lelo pona tika bakomba batu chacha na tika koya yoka nti nde ba mama na ba yaka vraiment ngaso na bina yela bango mena ke prison siko lelo madame Belvé atali singa kete okoyi ko finga bango te po baza bandeko na nga soko koloba beaucoup plus na ça la valeur ça la promotion ya tikanga baloba na nga idolâtre na ndimi na ko adorer madame Belvi jusqu'à la mort pour na somona adore madame Belvi na komisa nani voilà c'est na longo nzambe ya lola na longo président de la République mais troisième personne c'est madame Belvi voilà lelo o tozongo tomonaki awa ekaka ye moko Mandela alobaki aloba tinenge basalaka bongo tinenge balobaka ke bazalaka na ba bénéfice bazalaka na ba valeur kuna basalaka bango boye bazongisaka boye mais lelo oyo toza surpris Lydiane asali live ya SOS est-ce que madame na bango kuna asungaka te aza mutu mabe na oloba na yo aza mutu mabe yaya ngai kutu grand frère na nga Belvi ayebi ete ayebi grand frère na nga te amona mama na nga te mama na nga bela Belva soutenir nga na passe malade ya mama na nga grand frère na nga awa na hôpital ba opération lokolo malgré toute famille na nga esali mais Belvi ba participer yaya yo oyebisanga nini yango loloba no kaka vanda tala yango moni bida zoloba bida obeta sete yaya eloko ete ya biso nyonso biso kutu peut-être un musu to koloba famille Bota bazali po to mona ka ba mamita dina uti Belgique ye na ye ayelu elamba to mona ka bala mama chérie abengi yo mama Chantal Mukendi mama Claudine Bokatola mama José du Sadis ba obenga yo baza ko encourager mwana suka moni biso to lingi mafinga te mais to ko soutenir bino to ko sala boto ozongisa bo comprendre que naza na maboka malamu lelo likambo ekoyelanga na tongo bamama na baza mieux placé mais à condition nazalaka na raison yango na basungo ndenge nini ozofinga bato ozokota na baprofondeur atalisi mpe bino te toba batekaka baka te atalisi bino ke natindaka bino te bozoya kosala beaucoup plus mpo bobokola bachaine na bino mais bunda na bafani oyo bwakaka yango moi bafani na babona bango kosoutenir ye na SOS asengi ngai lelo na osenga kaka boyoka mawa Lydiane Yagola na akufi te yaya omoni tozalaka boye ngai naza na posa kaka Stella wana azalaka kaka na na posa tendresse wana azalaka kaka Yagola azalaka kaka na na posa bato wana bazalaka nzambe azwa molimo na bango te parce que tosala guerre oyo toya binemi te lelo soki Yagola aza te ngai bianka na kolela nazoya biso likambo so nayoka pasi na vai natali mutu moko basalaka nanga guerre akoselanga bamakambo akufi pwani te fazalaka na pamona lipamboli nanga nzambe akoboma Yagola te okozala okosunga Yagola na nko ifo basunga Yagola tozosala SOS na nko yaya bakopesa ye mbongo na nko ozomona totika mitema mabe
bosunga ye asepelisa bino na SBT bosepele ndenge afinga Belleville makolo poussière bosepele ndenge afinga Belleville lesbienne bosepele ndenge akosela Belleville makambo bopete maboko bosepele lelo bomona ngo babe poani bomona ngo babete il faut bosoutenir ye Yagola le laso bomba ta so ya ko talisa ba vérité nyonso ba paso ya monaka na SBT Yagola yo SB basunga kayo Yagola il faut ba soutenir yo il faut ba soutenir yo na ça comme ça ko sekate il faut ba soutenir ye SB et je sais que ça nous le bango il faut en connaître donc ba obligatoirement ya na ye bisayo wana vraiment c'est obligatoirement il faut basunga Yagola voilà, merci beaucoup de vous continuer de mettre dans l'isolo. Nous awa papa papa Alain mabana oh madame Belleville kandi alingi sous papa Alain te lokola joie ki kuna koto yo madame Belleville asali boye dans ce le mot chacha. Est-ce que papa là sa camarade na biso? Ata mukolo moko. Est-ce que papa là sa camarade à Belleville? Ata mukolo moko na mona ngape papa on a matalana te. Ati kosaka na ba personne ta ba icône mboka na biso bolokoko keno ko luka nyonga cercle ya papa ko donc ozo okosela papa le makambo ota ta valeur ya papa wana te oyo okosela makambo sa ba jeter alinga yo te abeta ta liso na yo te oyo okosela makambo pona nini to madame Belleville na okoluka okosela madame Belleville kambo to lelo soki papa alangwa longwe akoya nango na TV pona nini Yaya, to luka kimia na mokili. Na sa moyo to luka kimia, to batela kimia. Na sa moyo vma to batela kimia, to luka kimia makasi na sa moyo. Na okosote likamba shasha, na okosote na so beno likamba solo, to luka kimia na sa moyo yo. Tango zoya koloka, nga na luka na bimisa shasha mabe po mokile mo na nga malamu shasha. So yo lo so ki ba mokile yini yo. Nga na ozwani. Na ozwe loko te. Pourquoi bolinga boyinisa madame Belleville à place union sotobo madame Belleville aroboya papa Alain arobenga na papa Alain na raison papa la salieni voilà ba le loko sala te ba bi pas joie tourna ki tuna pa na bango soka tourner pa na bango puis on tourna pe kuna tourna pe pa na biso salieni voilà oh madame Belleville beaucoup plus aza na posa ba personnage wana aza na posa ba nini wana te ba ranki na tel madame Belleville te et tel madame Belleville est l'autre côté. Madame Belleville beaucoup plus. Elle a posé papa là à jouer kaka. Elle a posé papa Serge Joana Zala kaka. Elle a posé papa Dingizoé Wana Zala kaka. Tout bon lingabo lobana. Ce sont les on dit. Il m'a bolo coco. Je salue le présence de Yapaka. Ozomona. Pense maintenant de match en haut combien. Ozomona. Wana tout et ça babilo balobakala. Ozomona wana tout eza babilo baloba ya bata mokili bozangi eloko kosala bokende komatisa star na bino yaya nga nde naza boye nazaka na titikiti tokolongola mama nazaka boye na Belleville na ngai nazaka boye ezomonana ayebi écriture te Belleville na ngai aza l'écriture yaya osoekane lekinga na kobimisa echet mpo na Belleville nakomi kuluna kata bamiyibi kata bayuma kata yaya nasebisi ma echet tia on a Belleville. Non, on a une chose vraie. Parce que dans mon moto, ils ont valorisé le théâtre. Moto est un théâtre comme un kitoko. Moto est un théâtre comme un groupe. Mais nous avons un bouchon pour nous. Comme ça, nous avons réalisé ici, comme le cas bouchon. Bon, ça va résister conseil à tika vitamine. T'as la vitamine de baby c'est taille. Maman, ça moi si toi ça mobile. Ma réseau télémielu wapi. C'est que tu peux se motiver par le barosa des fois raison. Pour mon bala comme la vitamine au coma tibongo ten. Au baby sita yo mutomi bébé au mi sauter valeur nous oye banaté. Voilà les lots to moni dio ya to moni bongo Gatsby na Linda on dirait ba vidéo na bango na TikTok et comme le rôle ngambu et pas bakouk. Yaya bako bomas.
bakoboma sila na tension Gatibi na Linda na oluma poza bana mabe ya Gatibi na Linda bakoboma sila na oloba no sila koko na mona vidéo mo basalaki na TikTok commentaire ya ba Rési Baza atiaki wana alobi ke ba produit fini abengi bango mibale ba produit fini oh produit fini neza ibutu Gatibi na Linda baza na longue vie produit fini eza ba Sainte Thérèse ba ponga mine ba produit fini ba Gatibi ba Linda baza na longue vie nza kosote Linda na fresh Gatibi a frais ya baza na maboko ba izale loko te ba reza sala nini na mboko apa koteka sima na nini na metro ba reza sala nini oh tika bato bavanda kuna Linda na Gatibi baza na longue vie ba na veni ba na art na nzoto age eza na ya mikie nzambe akota ata di mamo azoka bana mikie te efuna boma ye Linda oh non mama azoka bana mikie o aza mosantu mama mbote mama nzambe azali naloba na yo te mama nyonso azoka bana mikie na otikoloka nzambe bi mama oyo azaka kontaka bokela bana bato bien nsanga na ndako matali Gatibi aleka nzaba mama te santu papa mbote papa nzambe azali na yo Gatibi alinda nzambe ovanda mabo atali abi te bana longue vie. Voilà, merci beaucoup. Reste de savoir que vous étiez très nombreux de nous suivre partout dans le monde entier à travers votre émission, notre émission Coup sur Coup qui était présentée par votre humble présentatrice. Je sais s'il y en a la Cléopâtre, mon asuka Sungi, autrement dit IGF. Avec mon invité d'aujourd'hui qui était Bianca Zanga, mon asukaya. Famille Libota, voilà, merci beaucoup de nous avoir suivis à travers notre chaîne. Actif Final Télévision ainsi que moi la Soukaya Famille Libota officielle télévision voilà merci beaucoup la présence c'est Mpaka Enoch et pourquoi pas Pams Matolo voilà que Dieu vous bénisse parce qu'à chaque fois tout ça on a vraiment bien peu bozala on a pour nous assister et ça la vraiment qui tout comme makasi yango wana de l'extrake Famille Libota tout ça toujours na unité. Merci beaucoup à mon habilleur chéri Paulin Lissoupe et pourquoi pas ingénieur Francine Ngolou, DG Yannick Bolunza. Merci beaucoup à toi Bianca Zanga tout comme même déjà na vraiment en tout cas tu vas retenir kaka babako qu'il faut bosser ça ya gola na nko bokobongisa mwana batu ndenga yaki ozomona boko soutenir mwana batu ndenga yaki il faut soutenir ye ozomona il faut vraiment bako salisa ya gola na nko ngana loba nao boko sunga ya gola na nko soki botiki ya gola bongo mama eto za kaka bo ndeni kasi mutu na bango tendresse iti tendresse ozo kodingisa mabele te ya gola yekuna okena kokufa beta na lisolo alingisi mabele ya kodingisa mabele ya gola azokena kokufa ozomona ya gola te tendresse koko ya te pona ya gola boza mitema mabe bazuma nyonso bazobeta lisolo baza mitema mabe baza bandoki yango moni ya gola senga Belleville pardon osunga yo ya gola nazo biso kamba solo ya gola senga Belleville pardon osunga yo osala sambla te koyoka soni to oza na pasi Belleville atala nete soko fingi ye aolimbisa yo akosoutenir yo akosunga ya gola po tokoperdre ndeko boye aussi longtemps côté na bino maman ya bino azomona te nde okena kokufa mais msupe eza punition te apesi ye parce que boye pe ateyaka bango mpe bayokaka mutu adedikasa ya gola yokaka te mutu lokola ya gola soki opekisi likambo ya gola yokaka te ya gola yaka ya gola wana ndongo oza wana soki omeki na ya gola yaka mabe bongo lelo ya gola yango ayokaka te ya gola na pasi bobosani ndenge manka bato bobosa de ya gola finga poser lombe lobo ko soutenir yete mais tango na usi maloba na ok toko lobi makaba mawana to mona kipe na mona kibongo nani Malika alobi ke biso koto na famille bota tozaka ba impoli wana be madula masa mamu pepe wana nini oyo wana babenga ngo banani ba na terme ngona bosa ni mtabi terme mtabenga omi pamela matondo nani na bosa ni pamela matondo mtabenga kango mingi ozobanga kasho te pamela matondo mtaloba kango mingi eza kofinga te aloba ne terme moko boy Malika luka solution santé nanu yaya
outi place à pasi est-ce que otali ata Jimo Paradis te Jimo Paradis asali suni mobali na ye te Malika luka solution ko bavrai mpole eza banani yo uti ozala na parke mpo okota na vie privée ya Davina ti okota na vie privée ya Davina soki okotaki na vie privée ya Davina te est ce que Malika olingi okende parke en tout cas monsieur Sulia Malika luka solution ya santé na yo eloko na oyebisa yo biso te bato tinda yo Malika okendaka pa ya nanga boduga osokolaka basani mpo bapesa ko $10 bapea kona biloko ya kolia okendesa Jimo Paradis pardon Malika sote biso te bato tinda yo oui biso tondimi toyana biso bempoli maintenant soka la famille bota bino siko bata respect pour kosuka na parquet pour anini merci beaucoup na mauvais propre Jean-Paul Kapinga motema ya maman Nancy merci beaucoup na mauvais propre Tito da Costa un grand merci à Jana Banaka motema Rodrigue Bangala na Italie merci à Jenny Lema Aquarium qui est à Congo 10 fois belle. Un grand merci à la présence de Paka et notre Zolo, Papa la Victoria et Pamela Matondo et ainsi que Nayomoko Chacha. Voilà, merci beaucoup à toi aussi Bianca Zanga, merci à Pams Matondo, Yenda Télémaki Bongo Nasima caméra et notre Zolo. Merci beaucoup pour notre cadrage ainsi que en présence il y a un Pakababi le lot tout blanc. Les lots tout blanc. Vraiment pembe là qui sera déjà que si na moté matoza na biso pembe. Voilà, merci beaucoup Nayemoko papa, mon papa héros dans l'ombre. Mes condoléances papa za matanga qui n'a qui bongo matanga. Mes condoléances papa biso tozara ka babi musala toujours et pourquoi pas Fabi Metal Yannick Bolunza, voilà, merci beaucoup à tous ceux qui nous ont suivis. Restez toujours branchés, serrés, cimentés, collés, scotchés sur notre chaîne Active Fina Télévision. Quant à moi, je dis au revoir.